Capage TV. Bienvenue dans Capage Télévision, c'est votre présentatrice Cynthia Capache, la vôtre Cynthia Capache. Tozala, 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 toujours motivé en c'est la mosala. Et merci à Kassi Boutique, Kassi Boutique Espoir Mboka, Kassi Boutique là c'est Cynthia Capache, Cynthia Capache général major. Et Kassi Boutique, merci parce que ozolati ça, le Capache qui est non ka boye, komi mama, ozala mama, okoma mama. Merci bango nyonso balingi bavwata, balata kitoko. En tout cas tozolata adresse eza kaka moko. Jo Misik Muteba, tiela biso nanu sponsor na biso Kasi Boutique, et puis tozonga sikoyo mpo tokɔta sikoyo na kati mpena ya motivation na biso ya lelo. C'est parti. Là, notre spot, hein, notre habilleur, Kassi Boutique, et ça lui fait plaisir pour contacter ba adresse nyonso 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 tie wana. En tout cas, omoni nga alati singa, ba mama ya kilo, ba sœur nyonso po oza na Kinshasa, na Brazza, na Lubumbashi, adresse eza se moko, Kassi Boutique. Ye nde sponsor na biso. Ba sponsor bakoya ebele na Capage Télévision. Merci à Joe Mystique Muteba, mon réalisateur, le patron ya plateau oyo, comme on a Joe Mystique Muteba. Ye so asimbi ba image ezalaka kitoko. Ye nde moto ayesinga abi te Kasi Boutique atindi elamba likolo, mais on dirait kendaka na batalon boye. Merci beaucoup à l'assistance de Sarah Limbouti, hein, yeba abi terrain kaka yenda tchela bosolo la politique libaya. Ok, on va parler un peu de bosolo la politique. Merci à tous nos sponsors. Ba bazoya, ba bazokende. Merci à Papa Dior parce que lobi iPad ezoya, eza nzela, hein, Joe Mystic Dot. Système osimba lisusu bic na feuille papier esili parce que Papa Dior azana asepelisa biso kala te. Merci na basponsor nyonso bazotia biso misu, bango nyonso bazotalaka biso, bazopense na biso, bango nyonso bazocontribue mpo na biso. Ezalaka bien kovanda na ndako na yo moko, ata ezotanga, yo moko oyebi place na kotya bassin mpo etangaka. Nalobaka yango tout le temps, ntango ozovanda epa bato, yebaka kotonga, yebaka kotonga, yebaka kobomba, yebaka kosala ya yo moko, parce que motema mabe. Et puis oyo richesse na biso ya Congo, makambo ekoma na Congo un peu bizarre. Balobi moto akoboma bobe oyo oliaka na ye sani moko. Tozwa mayele, tozwa mayele. Nalobaka merci, nauti mpena na école ya président Chabani Record, merci, nauti na école ya Gilbert Biladi, nauti na mpena na école ya nkonkonkonkonko nko wana. Yango esalinga mpena solide. Oyo pasteur John abaka mutu ya nga te, liboko ya mutu boye, talon ya place boye, koto ya place boye. En tout cas merci vraiment ya trop na baoyo baforgea biso. Namoni ezolobama conférence de presse mpe ya papa mpaka na nga, mpaka na ngai oyo babengi Israel Mutongo wana, mpena papa yaya oyo atya biso maboko na Herba Télévision, na Capage Télévision. Abaki na biso to récupérer baémission parce que tomonaki mpaka akomaki saturé. Mpaka na ngai Israel Mutombo, tobanda na ye na Afrika Télévision. Bato bayebi nga na Afrika, bayebi ke mpaka azalaki kosala télé matin, nga nazalaki kosala baémission ya musique. Mpaka forge biso, so tokoforge nzela nzela. Mpaka en tout cas asali nzela na ye makasi makasi. Makambo oyo ya croc-en-jambe, oyo kobloquer, kosala boye, en tout cas ezali kitoko te. Tomonaki mpaka alongwaki na Afrika mpona kokóma na Congo ya Télévision. Tozali parmi bato balwaki na ye te na Congo Web Télévision. En tout cas ça va, ça va, ça va, ça va na Congo Web Télévision, vraiment ça va. Natiaki ye mpena vraiment coup de pouce. Nalobaki na ye te, kutana na papa na biso Chabani Record, bosolola, botya makambo na mesa. Nazali awa te mpona kokata likambo koto, mpona kokotela koto, mais tobongisaka bizaleli mpe bamarche na biso. Bato bazalaka comme baconseiller ya président Chabani Record, bato bazalaka na technique, bato toyebaka kolobela bakonzi na biso soki eloko ezomarche te. Bakonzi na biso ya bachaîne ya télévision bakoma lokola bakonzi ya wenge. Nga nasala wenge na ngai, moto soki aye na nabengani ya nyonso, nabengani ye te. Famille ezalaka, famille ezalaka place moko. Papa na biso Israel Mutombo azali yaya koto mpe biso. Président Chabani Record azali papa oyo asala vraiment ata na ye rien à prouver. Boso na politique ya kobunda, kobunda, kobunda. Sonas mpe Kapashi boni kuna, Karola Gito boni kuna, Lycée Ekofo boni kuna, Deko Kizita, tobundaki, tobundaki mpaka mpe Sonas mpe makambo evandaki. Eza te rectification, ezali te le Congo Web Télévision etalami kaka mpona Israel Mutombo, ezali mpona bongo te, mais ezali ke pierre oyo Israel Mutombo mpo awuti nango libanda, ezali moko ya libanga oyo esali mpe ke Congo ndenge ezalaki ya kobukana wana emata mpe econstruire mpe audimat nango, parce que motu moko atongaka ndako te. Ndenge nga naza boye na Capage Télévision, tozali na numérateur, tozali na Kevin awa, nakotangaka jo. Kuna bato ebele bazali mpona kosalela biso baplateau na biso ezala bien. Natangi mpe Kasi Boutique. Kote oyo mpe tozali na Justin Bulungu, sponsor na biso kote événementiel. Kote oyo mpe tozali na sponsor na biso mosusu kote donc Kenji Sono. Kote toye boye, basponsor bazali kitoko, brad bazali ebele. Bokomona bango mpe na émission oyo. Vraiment tokosala vraiment mingimingi, toza vraiment na babesoin basponsor bayayaya. Ekosala vraiment bien, bien, bien. Bamisusu bafélicitaka Pasteur John, bamisusu bafélicitaka Cynthia, na basponsor na biso ekozala vraiment kitoko. Merci. Toza kaka na likambo oyo ya bosolo na politike. Tolingaka kimia, kimia efo ezalaka, tolingaka kimia. Ngai nazali mwana ya Congo Télévision, nalobaka yango aire nyonso, nazali mwana ya Shabani Record. Ntango bokomonake nazwi esika, ngai nayebi te a esika na nga a nani akoya koyebisanga ke bima libanda kosala émission te mpo na boye, mpo na boye. Bapaka mpe bato nyonso bakosalaka parcours, bozalaka na mayele. Ata oza place moko ndenge tozalaka na place epa baparent, nayebi ke Congo ebe ezali nango ndako na nga. Soki nake kolala, nalali, soki nalembi libanda, nakozonga. Me nasalaka mwa kikuku na ngai, nasala mwa cuisine na ngai, nasala, natonga mwa ndako na nga ata ya batole. Mais respect, biso nyonso toyebi ke conférence ekozala lobi. Mais en tout cas, mpaka na biso, papa na biso Shabani Record, na meki kotuna ye te, me nayebi ke na kotuna ye, na ye aréagisaka na brutalité, mais azalaka mpe moto ya mabe te. Nayebi mpe kote oyo Israel moto bozalaka large, mpo nandimi te ezaka mbala liboso mpo aya afanda na kiti mpo aloba makambo oyo nyonso alobi wana, ke akoloba ya boye, akoloba ya boye, akoloba ya boye. Mingimingi na Kinshasa oyo, biso na biso nde tobomanaka, biso na biso bana Congo, biso na biso nde tobomanaka. Ezalaka kutu te o politicien te, o nani boye, o batrike ye, o boye te. Kaka nde ye moko alobi wana, ezalaka biso na biso. Tomeka mpe kotiaka kimia. Kisongisongi ekoti partout. Mutu soki alingi koémerger boye, kaka koboma ye. Mutu soki bomoniki alingi amata, bobomi ye. Mutu soki bolingi te wana, soki bango mpena nazwi part ya mutu te. Ezala côté président Shabani Record, ezala côté Ezalel Mutombo, en tout cas mpe na ezala mpenza na se. Boza bampaka, bozali mpenza bampaka. John Mystique Muteba atiela biso mo extrait moko boye ya mpaka na nga. Peut-être bato bakoyeba te, bato bamona mpenza ntango tobandaka idéologie, tozalaka na mpaka na biso Israel Mutombo, abandaka na biso Airbac Télévision, mpe akɔtaka na biso ondire Kapage Télévision. Mais naolingaka nazwa ye, me nga mona ngo déjà niveau ya stress. Paka alalaka te, toujours na baactualité, toujours sur terrain, toujours namoni vie ndenge akobanda te. En tout cas, croque jambe na minute oyo eza nango na importance te. Bato bayebi président Shabani Record na butu oyo, la nuit porte conseil. Bato mpe bayebi Israel Mutombo na butu oyo, la nuit porte conseil, parce que asali mpe ebele kaka na ta moke mpo Kongo mpe ezwa dibate nango emata. Shabani Record mpe asalaki mpe ebele kote na ye mpo na Israel Mutombo azwa mpe kimia, mpe azwa espace na Congo Télévision. O technicien, o moto ya libanda, o moto oyebaka koboma moto, toyebaka korassembler. Tozwa na extrait wana Israel Mutombo, tokozonga mpo tocontinue kaka na lisolo oyo. Na période ya fiançailles, mobali azotia ankoro, azwi manono, azwi dingidingi, samba olonga, etumba na ngwaka, power, boma mama oyo ekoya eya. Me nazobisa, naza observateur ya société. Moto mikolo bazosangisa miel, baotyango na power, foka so mosusu mpe miel na gene. Sadi nyonso wana eza na nzoto ya mutu, aza kotambola nango. Bopikili kaka bokundu bwa nzoto, akoluka mutu nini akofuta masumu. Non, c'est-à-dire eloko ya bongo ozosentir mpena ke soki moto aye na bacharge ya bongo, soki akei mana biso ke Lumumba 4 banda, boulevard Lumumba 4 banda, eza biloko faut éviter. Ozo comprendre? Sikoyo soki akutani na mobali ya modèle wana, asali bachantier na jeunesse na ye, jour akoya kozwa mobali mosusu, mobali wana azoya na basérieux. Ntango abanda kotravailler, azoyaka na baku moko, azoya na mwasi akotonda yango te, mpo esa mesana na eloko moko boye. Ozo comprendre? Moto alekaka liboso, eza loko ozwi remorque, olekisi yango na tunnel wana, difficulté akotisa remorque na tunnel, faut keche. Du nouveau à Kinshasa, botuna ngai nini o? Maison événementielle, Maison Kenji Sono oyo eye na bamatosi ya solo mpona baproduction na bino, baconcert public, bacampagne d'évangélisation mpe na bameeting na bino. Kohésiter na yo te kocontacter Maison Kenji Sono oyo etie matosi oyo na disposition na bino. Botala bino moko: table mixeur, mesure ya 2 mètre 40, ebongo côté ya lumière eye mama munwe, ata otelemi na 500 mètre, okomona moto aza na podium na Kinshasa. Baza kaka bango moko mutu baza na balumière oyo. Botuna ngai eza wapi o? Na avenue de la Liberation, ex 24 novembre, na commune ya Ngiringiri, en face ya bureau du quartier ya Bandal Molar. Boza mobimba wana, soit bocontacte na banimero oyo. Bino boye boorganisaka bacampagne d'évangélisation, bameeting, baconcert live na bastade, bohésite te kocontacte maison événementielle Kendi Sono oyo eye na bamatosi ya solo, bainstrument ya haute qualité. Boyeba mpe bokanga ke maison événementielle Kendi Sono eza mpe kosala bavente ya bainstrument, mpe lisusu baza koforme baingénieur de son. Yo moto osilisa na ISIPA, na ISTA, kohésite na yo te. Oza na théorie, yaka kozwa pratique awa. Eyokani ye ti na mur ya bavoisin. Merci en tout cas na élément wana. En tout cas merci na bapartenaire nyonso. Kitoko Bread wana ezali Kitoko Bread, aza mpona bacils, bamanzaka, baaccessoire nyonso. Bino bolingaka make-up, bon, biso tokokaka make-up ti, mais kobendaka beauté, rouge à lèvre bien, nyonso ya bien. Olingi bacils ya bien, barajout bafia poto, ce sont des rajouts. Kitoko Bread aza wana, banimero na bango eza wana. Basponsor na biso nyonso, bapartenaire na biso nyonso, en tout cas tochachachacha bango, bazodefilaka defilaka, esa biso bien. Ezalaki wana mwa rétro ya extrait oyo etambolaka tambolaka batelefone, esala perage. Ezali ngai na mpaka na ngai, ezali motombo. Donc seke nayebi masolo ya kati ya kati ya kati. Ezali motombo mpe kote na ye mbanga danger. Alobi ye azali frigo te, babomba biloko. Lobi kaka ekobeta kano, otya na se bampaka koto. Mpe président Chabani Record, nayebi ke aire moko ezalaka na o mutu ya wenge, eza wenge, mais mpaka tya na se ezalaka kitoko. Tolingi te bato misusu, bavoisin oyo balingaka kolokota lokota lokota biloko etalaka bango te, bakolokota mpe boye, bakosala bandika manque ya respect ko kozala mpe à l'égard ya Congo Web Télévision to ya président Chabani Record. Bato misusu mpe ekoki kozala mpe mpona Israel Motombo. Na minute oyo babisinga Christian Bosembe mpe asalaki sport. Christian Bosembe déjà azali pire petit ya Israel Motombo. Ekosimba teke oyo alongwe, oyo aremplace te, kitoko te, kitoko te vraiment. En tout cas Nzambe azala na bino. Ezalaki kaka wana extrait ya makambo nalobaki mpo bampaka batia na se. Mais merci na baoyo nyonso bazali kobenga biso massivement, bozali koaime, bozali kokommente, bozali kopartage, ezosala biso vraiment bien. Bato ya ba orchestre nyonso, Tapage Télévision elingaka bino. Tozalaka vraiment motivé ya kolandaka bino na baparcours. Bomoni ke Rosi Gucci aza wana mpona baactualité. En tout cas makambo eza ebele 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 na avenir, tokomona mpena makambo ebele. Plateau eza ouvert na bato nyonso. Biso todérangeaka bato te, toharcelaka bato te, totindikaka bato te. Yaka na plateau, yaka te. Toyebi kaka heure tokobenga. Ngonga na ya moto eza ngonga ya moto, bakangaka yango te. Eza histoire ya ngonga tio Mystique Muteba, eza histoire ya ngonga, esala vraiment bien. En tout cas kitoko na baoyo nyonso balandi biso, kitoko na baoyo nyonso. Bon, moi je me déplace facilement et voilà, je suis ici derrière mon logo Capage Télévision. Merci na baoyo nyonso bo balandaka biso. Balobaka Cynthia Rapache yo mpo otelemaka te. Bon, nalingaka nanga kotelema te mpo nalingaka kovanda mingimingi, parce que soki ozotelema, ozopreste mpe ya kotelema lokwa MC, énergie ekendaka double par rapport à ndenge ozopreste ya kovanda, eza ndenge moko te. En tout cas merci na baoyo nyonso bazolanda biso, baabonné na biso bazali partout, balandaka biso. Tolingaka bino, monde mobimba tolingaka bino, boza partout, tolingaka bino. Place nyonso bozali, bolandaka biso, bolingaka biso, biso mpe tolingaka bino. Merci na CG na biso Ursula Kaeli Kapache. Merci na baoyo nyonso balandaka biso, baagent na biso nyonso. Merci na Congo Web Télévision mobimba. Babi basepelaka te soki kuna moto ya bavoisin epa bavoisin ekozika, boye tosepela eza te. Balobi Nzambe abombaka biso kaka, esala biso vraiment toujours bien. Baoyo mpe bazo apprécier biso, bao mpe baappréciaka biso te, bazwaka batala na bango ya mafinga, ya mafinga, ya mafinga, eza bien parce que bazosalela biso publicité sans boyeba yango wana. Kapage Télévision, kote na biso baabonné bazomata, kombo Kapage ekokende kaka. Balobi na ngai kala mingi te awa, manager na ngai alobi kala mingi te awa, ata batie moto akozwaka miniature ya Kapage, atie ebloqué système ka ove na biso. Ozalaka ayeba basule mola aosala mikolo, mola mikolo azosakana te. So otyeka titre moko esepelisi ye te boye, émission eziki. So otyeka eloko moko ezosepelisa mola te boye, émission elimwe. Merci en tout cas la Joe Mystique Muteba. Oh vraiment bazalaka wana mpo biso chaque matin to se réveillera mpo toya kosala nde mosala. Merci na papa na biso Juna, motema ya Fifi Juna. Merci na baoyo nyonso balandaka biso partout, ya Seli Kitima ya kitoko makasi, place ozali tolingi yo makasi. Micheline Mansengo na Afrique du Sud, bamare na biso bagigi Mansanga, mama na Deborah Gigi Mansanga, nga na vraiment jeune fille oyo azalaka na bamama, nga mpe na bamaster na nga baaka bamama mikolo, mpo nga mpe na ye ya mokolo. Merci en tout cas. Babi ntango olia lelo, banzaka lobi, age ezopusana, mandat ya leta mpe esilaka. Mambwa mokolo aliwa na nga, naboyi bana na nga basambwa, bayoka soni ye makambo papa asalaka. Toyokaka nzembo ya Redi makasi. Ah! Toyokaka banzembo ya Redi makasi parce que Redi ya misikala to ozala mpe parmi nous. Il y aura des invités de Capage Télévision. En tout cas tozobongisaka, toza na chantier, toyaka na chantier. En tout cas bampaka babaki baotya vraiment maboko mpo Maître Ninja abengaki lelo, abi te félicitation Cynthia Kapashi. Héritier Watanabe mpe alobi te Kapashi TV, bamwinde roya, banandarine roya, babi baoya bato ebele vraiment baoya. Totanga bakombo te mpo ya so otangi kombo baluki na Facebook to bakeboye bake nde ezalaka kaka. Merci en tout cas. Ezalaki wana kaka flash flash mpona bato nyonso balingaka biso, bolingaka biso, tosalaka mosala na biso bien. Ntango mpe mbuma ya moninga eteli, tika alia na ndenge na ye. Eza te croka jambe okende bozonga bo yango na vie. Yebaka kaka kogagner terrain na yo moko. Ata oza na chez les parents, bongisa mpo malamu ko babenga yo ingrate, malamu ko babenga yo hypocrite, malamu ko babenga yo lolendo. Movandi na coin na yo, osali mbongo na yo, osali mokili na yo neti ngai nasala mokili na ngai. Na minute oyo président Chabani Record soko akoti awa, tofungoleli, akoti awa, okamwa. Nayebi ke président Facha arabone, China Rambo arabone, mama Denise, mama Olive baka babone awa. Macron aza abonné awa, bayebisa ye nga papa na biso Macron aza abonné awa. Merci en tout cas na bana Njili, bana Changu, biso na Changu challenge. Nga na ngaka nga Njili Masina Kimbanseke po challenge ne tombera jamais. Baoyo nyonso bazosoutenir Kapage Télévision, totika bino te. Baoyo nyonso mpe bapartenaire na biso, totika bino te. Ata opesaka 1 dollar na yo, ezomotive biso kaka. Merci na bafamille na bandako. Confinement esili, bobosana te, sokola maboko, cache-nez. Bisous na mosika nde elobi Awilo Longomba bi bisous ekomi na mosika. Bisous na mosika, sokola maboko, zala 1 mètre à distance. Biso eza kaka mpo bamicro a na Kine esili, bamicro cravate namoni bozokomela biso, mais balumière bomona insuffisance, banini, baeko, babiloko wana nyonso toza en chantier, esila. Merci. Ezalaki wana kaka motivation ya Cynthia Kapage. Tozala bomoko, tolingana, toza eloko moko. Tokoka kosala te oyo Nzambe depuis atinda biso tokoka kosala yango te, eza bolingo. Merci Joe Mystique Muteba, merci à la réalisation, merci à papa Dior na Paris, merci na bato nyonso balandaka biso na Londres, partout. Tolingaka mpe bino mingi, tolingaka mpe bozalazala mpo biso mpe tozalazala. Merci na boutique oyo elatisi ngai lelo, Kasi Boutique. Voilà, natiango a à l'honneur. Merci en tout cas na basponsor nyonso baza ebele, bayaka mpe so boye, so mpe boke bokenda mabe, so mpe boye boyaka mabe. Merci en tout cas na bango nyonso balingi biso. Bosabonner massivement na Matabisi TV, chaîne na biso ya bagage, kuna boretrouve bango nyonso. Bosabonner massivement kuna, esala biso vraiment plaisir. Et nabwaki mpena Cédric Panda Pandale, ndeko ya Bigis Panda, Cédric Panda, Cédric Panda boss aka moko abi te nga fona natiaka eloko mo. Cédric Panda aleka baniveau. Cédric Panda boss na biso, eza bapartenaire ebele baotia biso poids na baoyo totangi, na baoyo totangi te. Nzambe azala na biso mpe na mabota na biso. Mpo na lelo tosuki wana. Nayebi ke compromis ya kitoko ozala entre mpaka na biso Israel Mutombo na mpaka na biso Chabani Record. Place oyo Israel Mutombo akokende, nayebi ke tokolanda ye, mpo mutu déjà eza lokwa étoile, eza lokwa mwinda pétrole. Jamais totyango na ebongo, emonaka wana mwinda étoile partout, bamema yango eza étoile. Boso na politique na minute, ata asali émission likolo ya nzete, baotala ye. Ata ye a Kapage Télévision kutu, mpaka kutu plateau eza awa, toboya te. Mpaka pene oza le bienvenu, mais baconseiller ya bampaka, baconseiller ya Chabani Record. Bo conseillaka batu bien eza te ke bo etouffaka heure nionso kaka kombo ekendaka mabe eza kitoko te vraiment pona lelo tosuki wana bo s'abonner bo partager bo aimer ba emission na biso ba sponsor boya esala biso bien merci bisous bye à la prochaine. Gislain Boulungu, MCT Image. Gardez un souvenir exceptionnel de vos événements. Faites confiance à Gislain Boulungu et son équipe de photographes, caméramans et vidéastes professionnels et bien sûr passionnés. MCT Images, toujours à l'écoute de vos besoins pour les satisfaire en France comme à l'étranger. Vous avez un mariage, un anniversaire, un concert, un shooting ou un clip ou tout autre événement à immortaliser. Alors n'hésitez pas, contactez Gislain Boulungu au 06 18 49 75 44 06 18 49 75 44 ou sur Instagram MCT International. Gislain Boulungu, MCT Image. Gislain Boulungu, MCT Image. Gislain Boulungu, MCT Image. Gislain Boulungu, MCT Image. Capage TV.